Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. La famille, awa nde bazwi mpenza problème ba ramasseur de ballon. Awa mpenza nde problème bino nyonso boyebi que eza na ramasseur de ballon moko akendaki kosala emission na plateau moko songolo e aniaki mpenza Sila na nde moyo osakana te. Esali mwa ba debat, koswana ebandi. Baolinga bakotisa biso na distraction. Alors, na minute oyo toye ko comprendre que ba comprendre que place nyonso oyo nkombo ya Sila ezotangama, ba Habakuk bayaka wana. Place etangama na malamu to na mabe. Place etangama na malamu bayaka kotia poids. Place etangama na mabe bayaka kopunda. Mais dans les deux cas ezalaka que bato wana bazo bénéficier na ba view na biso, na visibilité. Moto wana kozwa j'aime, moto wana kozwa vie. Video wana ezala recommandé etalema makasi. Alors, to comprendre que lokola ba émission wana ezotalema, bazo multiplier ba émission mpo bayebi ke bango mpe baosala mbongo na nsima nkombo ya Mams. Alors, na kati ya live oyo ese Mamu na ba Habakuku mosusu basouligne mpenza ba point ebele ya kitoko, très intéressant. Na olinga botala parce que na début ntango nazwaki yango, nakuta ye Mamu kutu baolinga kutu bakata na bango, mais bakontinuaki mwa moke. Emonana place mo ese kutu aolinga kata na ye live, mais ya kokontinue mwa moke. En tout cas, lisolo ekobetama, Mamu akomata, ebetami, Mamu aloba mpe mwa lisolo avali ekota mwa basujet mpe mwa ebele. Omona ke eza vraiment kitoko, mwa amusement, mwa sérieux. Balèvre esi nalinga yango makasi mpo ambiance ezalaka makasi. Alors, code 16 activé. Bato wana so bamoni ke bakomi kosala ba 16 view, ba 10 view, baotika kotambola na baplateau. Baotambola na baplateau wana mpo bayebi ke baozwa 10K, baozwa 15K po nkombo ya Mamisa etangama na kati. Bamisusu kutu basi bakufa na bango kala na monde ya théâtre, basi balimwa kala, bazobima kaka siko mpo baza na besoin bayokana na mwa visibilité. Bozomituna baquestion te, pourquoi est-ce que baramasseur de ballon mosusu batenaki basala makambo na bango kaka na moment oyo makambo ya Sila eza mpenza ndongo na réseaux sociaux? Parce que bacomprendre que quand la ville est calme, même ata batie eloko, basali boye, batie événement, ezala na impact te. Mais quand la ville est chaud, quand la ville n'est pas calme, quand les Abakouk sont éveillés, soki Sila aza na makambo na ye, makambo nde ezala. Période wana baolinga badiembela na nsima Mams, na makambo ya Mams, mpo batia mpe badate na bango liboso. Alors, na kosenga bino mpenza bolanda live oyo na bokebi nyonso. Na kosenga bino bolanda mpenza live oyo na kimia nyonso, na pose, bomona place mama okota, place okata. En tout cas, na kosenga mpenza bolanda live oyo, eza bien makasi, très très bien, très bien. Et puis botielanga bacommentaire na bino, bopesa mpe basuggestion. Mais bolanda nde te place bacomédien ya Saint Denis eza na bato mosusu toyebaka bango ata na Congo te, tocomprendre te, tokóma omonamona bango kaka eloni ya malonga mpe basala mpe na théâtre yango. Mais nyonso wana baolanda kaka Mams, succès na ye. Donc bato ebele baodiembela na nsima Mams. Bolanda video. Oyebi, je bénis le Seigneur pour la prière à maman et na recevoir yango avec beaucoup des actions de grâce. Mais ese il y aura un jour tosololaka ata mosusu bamakambo oyo, peut-être ata mosusu par rapport ya professionnalisme epermettre biso te. Mais ese façon journée ya le 23 ezala kombati, okoimagine te. Omoni ti yo ya ese ti oya obima. Bakoka na bapage ekoma matière. Nga te, eza kutu problème te. Mais du moins non, du moins, non, du moins ese on doit parler de ça. Ese. Mais du moins otali mpena boye ese, non, ese, du moins otali mpena boye, ah, eloko mpena esili. Nzambe merci. Ah, oncle, ozangi ndoki te. Nzambe na ngai, zoom bomoko booseka ngai ye. Merci na bino na ozwa bino. Aloba kasi etali bino wana, aloba noko bakokata ekoma matière lesisi eza lobilobi ya likambo nini nanga. Mama Marlene, amata nanu. Mama Marlene amatisi yo mpo oncle aozwanga moto oyo. Mama Marlene, mama Marlene amati e, mama Marlene amati. Oncle aozwanga moto. Mama Marlene, mama Marlene, oncle aozwanga moto. Oncle, likambo nini? Oncle, oka victoire, vraiment victoire yango kaka ezotrouble, on dirait yo. Tonton Zoya, oncle aozwanga moto, oncle alingi aloba. Victoire. Kaka. Tonton Zoa mata, tonton Zoa mata. Oncle, on dirait victoire ezotrouble ye, hein? Ye alingi aloba kaka. Te, aloba te. Oncle, oyebi biso twaka na likambo moke te, tu ya biso babakuki yaka matière, hein? Tokoma kogarde matière. Nzambe, noko alingi aloba, ye alingi aloba ne kaka. Te, noko atrouble victoire, victoire ezotrouble ye mutu. To comprendre noko, to comprendre noko. Victoire ya victoire, basigne ya victoire esaka bongo. Et puis aka lokwa comprendre kaka ya victoire. Noko, yo na ozwa yo. Mama ye, se sujet ya nini? Sujet toyaki na mamu, tosola na biso mama basila, mama babakuk, tosongi ba neti bayagabi, tosengi bango ya tosupplier bango kaka bato kotya mwa moke na ciel esisi eleka po basala baémission, parce que so basali baémission, so bapage bakati, baofinga bango, bokoka te, faut bodéfendre bango. Donc bana mwa mai moke kaka. Noko Vincent pa aide biso kaka mwa mokie, kaka mwa quelques jours awa oyo tokosupporte te. Bafinga Vincent, bafinga ya Gabi, bafinga neti baibutu kuna ya Kinshasa, tokosupporte yango te. Omoni? Tokaba actualité te, tokaba actualité. Mai mokie kaka, mwa lesisi eleka bongo, noko Vincent asakaka nango mpenza na baplateau kaka ndenge ezalaka. Même soki ayambi Mura, bandima te bafinga Mura na passage na ye chez noko Vincent. Donc voilà, si c'est dans quelques jours awa, mama proposé que tosala balive, tovandi, tosola kaka, tosola famille boto, toka babillet, parce que babillet etikali mpenza ndambo. Donc po mare asepela, il faut tobeta yango sold out. Babakoka soki oya te, osombeli oyo akoya billet. Soki oza na temps te, oza na contre temps ke oyaki ya France, omoniki ya Belgique okoya te, osombeli ndeko mosusu billet. Bato tu basala yango. Donc somba billet mpo na ndeko na mama ese. Neti mama moko abenganga na États-Unis lobi, tosombaki deux billets na ye en ligne. Bazalaka na États-Unis, ayaki ya France, azongi ya Belgique, akozala te. Mabengaka, osombi deux billets nga ne na ligne, atindi nga mpe sur place. Moko azalaka awa na France, atinga mpe billet moko. Nayoka na trois billets na maboko, na opesa bakuku oyo ayebi, oyo nayebi, parce que mosusu nayebi na ngai ye te. Mo napesi ye billet eza te, mposo napesi mpe billet eza mpo ozala place na ezala te. Oyo ya salle ya France eza salle ya Belgique te. Ya Belgique eza monene koleka ya France. Donc tobeta sold out, tosomba billet déjà le 30 déjà. Donc jour dans quelques jours awa déjà, le premier jour eza ya kotanga. Toza eza ranger abwaka kuna ki sold out, toza mpenza ranger abwaka. Wana aza mpe na deux billets. Moto moko akomana aza na deux billets ya kopia, bapesa bato bazangi babillet ou bien ya ndenge nini? Ngai na besoin billet na biso esila, babillet na biso esila, tobeta sold out. Yango nde souci na besoin na biso, na besoin na bino babakoka. Tosengaki ye: mare, tela biso place, mare France eza mokie. Mare ayaki demande na biso, ayaki demande, asila te te, azwi deuxième date wana ya Belgique mpo na demande na biso. Ayaki demande na ye te, totiaki ye pression na balive na biso. Bato ya poto, mama Kingandi, mama Kingandi, mamisa tia biso date, mamisa tia biso salle. Asali mpo na demande na biso. Donc topesa ye mpe ascenseur ya kitoko, tosepelisa ye nde tosepelisaki na Paris. Tobeta sold out, s'il vous plaît, babakook. Jour dans quelques jours, eza 3 semaines te, eza 2 semaines te. Donc tosilisa babillet. Namona te soki bomona ete eza baaventure. Eya salle ya 1500 personnes, eya salle ya monene, eya salle oyo neti ya Paris te, eleki ya Paris na monene. Tobeta sold out, s'il vous plaît. So tosepelisi ye, so demande mosusu eye, topesi ye, aosepelisa biso. So tosepesi ye te, so tosengi ye mosusu, akotika na ye mpe. Donc tosepelisa mare mpo yaki demande na biso, demande na ye te, demande na biso. Motivation ya bacook, bolemba bono ndeni, bozalaka mobondo ti bolembi boye ndeni, ata bino moko, Fake makambo nanga kuna ya telema kuna, bafaits divers aza yango kuna kilikili kuna, naolobela yango teka mpo biye, ata bino moko. Ata nafandaka sujet moko biye, sujet moko biye, lobi biso nafanga su, lobi nasala su live, lobi biso ya biye lisusu, ata bino moko mpenza. Noti Vincent asala émission ke somba biye, bolingi bongo. Vincent alati veste, chemise, asala émission somba biye to manager, ata bino moko mpenza, ata bino nga kolala, nga kolala. Eye noko bengi nga Mama Grace. Ah, ngai ye baba kubo benga nga te. Mama Esi, tala lien. Mama Esi, omoni kuna te, na kobloquer na WhatsApp. Mama Esi, tindela nga bi, tindela nga lien. Soki Mama Esi oyoki kuna te, na bloquer na WhatsApp. Bobenga nga te. Mama Esi, oyoki kuna te, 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 te. Mama Esi, naza besoin asomba billet 5. Mama Ese, naza besoin kuna, ranger abwaki sold out. Kobenga nga te. Mama Ese, oyoki te, na kobloquer na WhatsApp, je vous jure, hein? Je vous jure. Dada mwa bana. Yeah, nazwaki appel mo, nakende osolola. Ese, bonsoir. Pardon, kitana pa erreur. Eh, bonsoir. Bonsoir Mamou, Mamou de nous-mêmes. Motatika analyse na défaut, motatika analyse na défaut. Eh, la reine de tais-toi, la reine de tais-toi. Merci beaucoup, Marlène Ngache. Voilà. Bonsoir, Cerise. Donc, faut babillet sila, babillet mpenza faut sila, mpo mare asalaki demande na biso. So tosenge mbala nsima, akosala yango bien, avec plaisir, ayebi ke tokosepelisa ye. Donc oyo mpe tika, faut tosepelisa mare. Somba billet. Zoom etikali combien? Zoom, Zoom, viens. Zoom, yaka awa. Combien de billets? Yo atela yango babillet kuna, Zoom atela yango. Avec 50 billets à 78 euros. Zoom, combien? Mama olobi nini? Abi 50 billets à 78 euros. Matisa ye non. Zoom, Mano Lubaki, Mano Lubaki aza pango. Mano Lubaki naomoni na se ya te. Mano Lubaki. Asengi demande, c'est ça. Mano Lubaki ya babakuku aza. Yeyo Mano Lubaki yo azomata. Amati. Mano. Bonsoir, bonsoir à Bonsoir, Mano tous. Lubaki ya bakuku. Bonsoir l'intello de SB. Bonsoir chérie, ça va? Bonsoir. Nauti compter, enfin, etikali 50 billets ya 78. Donc tolobaka au total, totikali lokola na 160, 158 billets. Ekiti. Ekiti lisusu, eh? Ekiti kutu moke, se moke. Ekiti, ezalaki ebele makasi. Donc Ezalaki depuis ebele samedi makasi. ti lelo, ça va. Samedi, dimanche, lundi, ça va. Eyokaka 158. samedi, dimanche. Eh. Babosi to mamisa azala bango wana, eh? Babakoka 158 dans une semaine awa, tosisa yango, tobeta yango dada. Une semaine mosika, faut esila avant. Avant une semaine. Eh, il faut esila ata mardi nyonso esili. Ouais. Oyo ya dimanche, soki mardi, mercredi soki esili, bina file. 158. Eh, babi lundi, le temps bafuta bato esila. Eh, bato bazalaka mama ese lundi, mama ese lundi, mama ese lundi. Non, voilà. Babakuk, bino mo boyoki, babi etikali 158. 158. Donc etekama, parce que lelo tout à l'heure nga natalaki, ezalaki 200, loko ekomi 158, seke etekama. Soki tosali effort lokola bozala paye na bino lundi, mardi, mercredi mpe toclôturer masolo ya babillet. Donc je crois que boyoki message na biso. Mposa na biso eza. Bogarde silence, toza na besoin te bozala éparpillé. Eloko nyonso bakosala oyo bamoni ejoue na défaveur to désavantage na bango, bawangana, baolinga baretourne nango bakuka. Alors bino boyebi objectif na bino, boopoursuivre, bogarde silence, botala epa bavoisin te. Ata babomi ntaba, ata babomi meme, ata babomi kutu le sang de l'agneau. Elo ekamwisa ngai ye, boyebi déjà ke bato wana balingaka Sila te. Comment basorti na bango bozala étonné makasi? C'est comme si c'est la première fois boyebaki balingaka Sila te. Tata Love Warrior, eh, bakundi ye lelo, bakundi Vali lelo. Nacomprendre te, nazo comprendre te eloko nini esi azo bakipelekese soit ekamusa biso na ngai na bino. Toyebi ke bato tu basala baémission wana bandaka balingaka Sila. Toyebi ke balingaka Sila te. Mais oyebi leka mungwa, obosani. Te, il faut bayoka, il faut mpenza bayoka. Tokoma koyoka Eh, Oyo tokoleka na émission ambiant wa mal na plateau ya Saint Denis, boclique te, botala te. So osali bango bongo, bakokata baémission, baotala mpona bino. Ese en tout cas na profite mpe lokola boza na mamo na live, bino mpe bosunga mpe biso. Omoni, c'est bien bon ndenge message ndenge boolekisa. Oui, tozo tocapte yango. Ouais, babakuku oyo, ta mosusu baza mature, parce que na vie, ta mosusu il faut koyebaka boza bamama, boya baboti, bino boyebaka ndenge ya koobserve bana na bandako. Okoyeba keno te mwana oyo azocomprendre déjà vie, azocomprendre déjà makambo, tout ça boyeboye. Eza mpe par rapport ya ndenge bafane. Sila apase na émission moko, alobaki non, bagéraka bafane te, toyebi ndenge eleka, tout ça. Alobaki non, tout le monde est hypocrite, toyebi ndenge ekenda, tout ça. Mais babiloko mosusu mpe basujet mosusu par rapport à ndenge biso towana na miniti wana, baspectacle, tout ça, basujet mosusu, bosunga biso mpe boyela biso yango mpe te, vraiment te na baémission na bino, na bachaîne na bino te. Limbisanga nano, mama Ese, pardon, s'il te plaît, limbisanga nano, limbisanga nano, pardon, vraiment, limbisanga nano, pardon. Limbisa, nayebi naza na panel na yo, mais limbisanga nano. Donc boyela biso babiloko mosusu te oyo ntango mosusu bandeko na bino mosusu bazoyaya na yango, tout ça, ezomeke mpe kosala mwa bien te, tout ça boyeboye. Ofanda kaka boye, moto atindeli yo lien, tala mwa kingani boye, atindi lien, atindi na voice, tout ça boyeboye. Bandeko neti nga baza bachaîne na bango, nakopose bango ndenge nini? Bafani oyo babengaka bango, bameka nde kobenga bango. Nga koimpose ndeko moko te ke tetetetetete. Lobaka bafani nde babenga bango, en fait basupplie bango. Neti nga so na kati awa, nati nanga na fait divers, nga salanga, nga nsima nanga sujet nyonso tu. Bafani baku bayebi ngai, baku bato yango te. Banela mama Esa abwakisi Sila, baza témoin awa, baku baza témoin awa. Mama Esa abwakisi Sila, basu mami sisu te. Mpona nini bozo batémoin? Nga nsima nanga sujet nyonso, nga salanga sujet moko te nde navandi awa. Oui. Asimbaka sujet nyonso, mamu asimbaka ye kutu, asimbaka bapasteur bafe, mamu kutu mokonzi akocréer matière. Oui, mama Ese, mama Ese, oui, nayebi ke bogénéralisaka, tout ça boyeboye. Tokoki kokondane bino te, même ata mamu, toyebi ndenge bosalaka, tout ça boyeboye, hein. Mais par rapport ya biso, bomeke mpe kotia biso ata mwa mopanzi, ekosala ata mwa bien quoi. En tout cas boyede mpe biso, hein. Boyede mpe mwa biso mpe nde toya boye, biso mpe tokoya mpe te topesa bino mpe loi par rapport to oblige bino par rapport ya bachaîne na bino te, mpo tosombela bino bamatériel te, tozwide bino na eloko moko te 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 te. Ndenge boza lelo, ndenge mamu ndenge aza lelo, ese x to y, tout ça, tokoki kooblige bino te en fait, tu vois, hein. Mais sauf ke boyede mpe biso lokola toza na événement. Événement ata mosusu, eloko moko mpe, ta mosusu ekozala mpe ta mosusu ya team ya SB, oyo ta mosusu bacook mpo bafans mpe ta mosusu mpe ezangaka te, baincompréhension, tout ça boye. En tout cas, bosunga biso mpe. Neti abiye motema esukaka, togérer nde ye kuna akoma ata abenga motema esukaka. Te, bosunga biso mpe, bosunga biso mpe pour que ezala ata mwa bien vraiment quoi. Bozala ata mwa que non, bamakambo na biso eleka, après boyaya na makambo na biso, boyede biso mpena, bobooste biso, bobooste biso, bobooste biso. Baleki na baémission, botala bato wana te, bakuta bavi te. Na ngai mpe, na ngai mpe na kati na ngai na milo na ngai, neti kaso ake na ngai, neti Anelka Balodo kuna ya Belgique, mathieu ene ekoti ti bosala kuna. Mama Anelka kuna o mobali, soki azozonga te, soki ndenge nini, ndenge nanga mathieu na ngai ya mama Anelka Ballon d'Or. Bato ya Londres, bamathieu yango yango, bato ya Londres, mathieu ekota yango kilikili. Bato ya Paris, bafaits divers, mama mpe aza wana, Marcelo, neti Marcelo ani na mathieu aza na ye wana ya Marcelo 1 mètre 0. Marcelo 1 mètre 0. Ilia na bino à chaque jour. Marcelo 1 mètre 0 aza na ye wana ani matière bongo te. Mais mama Ese, en tout cas vraiment, dans l'ensemble, équipe ya SB, même ata bakuku nyonso batalaka réseaux sociaux, baza infiniment reconnaissant na mosala oyo ntango mosusu bosalaka, ndenge ya kosoutenir ndeko na bino ya mwasi SB na misala na ye, tosala boyeboye. En tout cas, bino nyonso ya bandeko ya baYouTube, ya baFacebook, bapage ya TikTok, tout ça, en tout cas vraiment tozofélicité bino, bokoki koimagine te. En tout cas tozofélicité bino, tozofélicité bino. En tout cas, bokende na biso vraiment ntina suka, ndenge bondima ya kosoutenir ndeko na bino, bokende yango bongo, ekozala mpena bien malamu. Désorientation ezala te vraiment, pour que ezala mpena malamu. Donc kosenga na babakuku nyonso, babillet oyo etikali, bandeko nano basombi te, yo oza na mwa makoki, somba. Ndeko aza na billet te, pesa ye billet pour que ezala malamu. Alors le 6 juin 2026, tozala ebele na Madelele wana. Ekozala lokumu kaka te ya Congo, ekozala mpe lokumu ya Sila Bisalu, ekozala mpe lokumu ya babakuku nyonso. En tout cas, merci na Ese, merci na Mamu, merci na bapage nyonso ya YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, surtout les Abakouk, bapage na bino nyonso, merci, merci, merci mpona bapromotion. Nzambe apambola bino, merci. Merci beaucoup, merci les Abakouk. Ese na kiti, hein. Nga mpe na kati. Nga mpe na kati. Bisous, bisous la famille, je vous aime beaucoup. Nalingaka bino mingi. Tonton Zoa kotisi na nga na buda pilipili. Biso mpe tolela yo fort. Na Mida, oh Mida show, elemi solo azomanke nga yaya. Ayebi nga obeta bordi bamboto otala ye. Ah. Elemi solo azomanke ngai. Elemi solo azomanke ngai. Elemi solo azomanke ngai. Toto Zoa buda pilipili, toto Zoa. Nazoya kuna mabele na bino. Buda na nga pilipili na ya jaune wana monene wana na ya rouge. Baba Cook. So afungoli live, teka billet. So billet esili, nakoki koba vanité. Nini, nazwi elamba te, nazwi hotel te, nazwi carburant te. So omoni nga lesisi te, boteni nga rigueur te, mpo aza likolo mpe awa ayaki te. Mama Marlene ayaki te. So omoni nga lesisi te na Belgique, nazwi carburant te. Ese yo moto aconfirme te. Nazwi carburant te, nazwi péage te, nazwi hotel. Tosengaki ngai Liza Moura Jael, tolonga ata partir ya le 5, ata hotel, ata soki nini, soki Airbnb, soki boyede biso. Mura mo hotel, Ese, Jael, Neneya, Liza Queen, masusu, mama Social, bokoyede biso. Tuna mama Ese, nga tozwi bino hotel, mama Ese. Na Neneya na kati ndeni, mama Ese obeta biso ya bordure silencieux. Na baneneya, Neneya nabi, Neneya tobo, Neneya likambo nini? Neneya oyo mwa mwasi oyo, Neneya likambo nini? Keke molimo akeki bima na monoko na nga. Neneya alati nga bondeni, Neneya oyo alati nga na nzoto bo. Neneya o likambo nini? Neneya akangami nga makasi boye. Nzambe esunganga, ntanga nkombo ya Neneya te ti le 7. Nzambe eyokanga mawa, Seigneur, na ntanga nkombo ya keki te ti le 7. Enemi solo keki, keki bima na monoko na ngai. Boseka te. Yoka kuna likolo mama Eso beta biso ba 12. Tala baba balukela ngai. Mikolo nazoyoka na baba mikolo naza mwa même moral na bango. Oyo basalaka ngai infiltré kende intérêt ya ba vie mikolo nazo profiter naza mwa même moral na bato ya telema oyo ya famille bakuluna oyo mpo ya babalukelaka mpe ngai moko oyo eh botuna Grâce te SB tanda ko bloquer na WhatsApp ti na TikTok oka mama ese double discours intérêt ba vie baye toto zuwa namona makambo eh tomona makambo eh mura kuna bolamu eleki ebele jael sho bilobaloba komélange bakoma bato nyonso tu oyo basalaka mpe biso babakuku oyo oyo basalaka biso mwa mikolo tozokaka mwana bango nazolempalempa bango mpo ya bakobalukela biso. Sila zwa bato na yo pardon. Wana ese okomi kaka ba fait divers soki osali live ya Sila ekoma kaka oyo naza ya miniti moke te une heure du te kokaka te okati baotaka na ba heure ya Sila osalaka su une heure du temps te kaka 25 minutes kaka korelie oyaka lisusu te babakuku mwa mikolo na ye mwa mikolo nazobanga babungela ngai yaya naolengela bango. Soki le 6 eleki nasali baanalyse, le 7 nasali baanalyse, le 9 nazonanga na potopoto. Oui, naye bango oyo naye bango bato oyo babakulu na oyo nde babalukelaka biso mae ekomi Baresi ekomi kaka Baresi yo nde motema Baresi motema. Bien, Baresi yo nde motema Baresi yo nde tolingaka. Babakuka mams baza mitema batemo. Tala soki oza youtubeuse soki olingaka Sila te olalika bafani ya Sila oti kolobela Sila, je vous jure oyo tolobelaka Sila soki alingaka Sila na bolingo ya vrai te aotika bafani ya Sila baza très compliqué. Eloko balingaka na nga moko na comprenaka te, nabetaka se te, naza mokala ya Sila, naza fan lokola ya bino, boimpose nga te, bayokaka te, basalaka oyo bango balingi. Namatisa anto amata ta omata anto bordure te, zaka na sujet ya Sila bordure te, bino boleka bamungwa, anto aleka mungwa namatisa anto kasi. Ese bordure te, bordure te. Anto bonsoir. Bonsoir. Bordure te yaya, nga nzalanga bordure te, nga kowananga bordure te. Te bordure lelo te, lelo bordure eza te. Namo bordure nga. Ah na obeta bordure te. S'il te plaît. Ese omoni biso sikoyo toa ba yo pozaka mukala mams ndeti nga mpe nazala mukala mams nga aza pre biso na ba mère moko toza ba mikala mams depuis Congo Brazzaville biso mpenza toza ba mikala certifié ya mams tondima yango omoni sikoyo problème na biso babakuku ezalaka ndeni. Biso sikoyo babakuku problème na biso ezalaka ndeni, biso c'est mams ou rien. Biso oyo nyonso mams asalaka ezaka bien. Mams akende na gauche c'est ça, na droite c'est ça. Ndeti boye bordure eza te, mais bordure eza kaka ya le 6 juin. So tosisi na biso le 6 juin mpe toza mpe na date moko boye faut topublier le 20 mpona 2027 mpe date ezoya wana eza yango bordure te hein, ese hein? Date vraiment ekoya mpo omoni ese ngai nasololi na Abibi Ngila. Oyebi Abibi Ngila aza boss. Abibi Ngila aza boss, ye nde apesaki $5000 pa Anisha Anisha gagnaki, ye moto abandaki kojouele Anisha balion wana. Abibi Ngila, Abibi Ngila te, komaka Abibi Ngila. Abibi Ngila. Abib abokomela ese na se akoma te ayeba deya président Abib Ngila po ese fo koyebaka baboss. Onto ese akoka makambo mbongo te onto. Donc nasololaki deya na boss mpo jour ya événement mpo ngai naoza na Bruxelles, narataki Paris mpo nazalaki na Abib Ngila faye mpa na rate ngai esimba te. Donc ere nazalaki sikoyo na boss, nabengi Michou na appel vidéo, nalakisi na boss événement. Boss atali événement, alobi oh. Olakisi ye mwana. Amoni siko abi oh, événement oyo mwana mwasi moto asali événement oyo. Ngai nayebisi ye oui, mwana mwasi moto asali événement oyo. Abi mais ça, c'est des gens oyo il faut to encourager ke mpo ye azalaka nde makambo to Braza so ndeni ye azalaka Congo, c'est Congo. Donc alobi na nga oyo nde makambo ya koencourager. Donc nde eza boye, nazosolola na ye, naza na rendez-vous na ye. Donc partenaire monene ya Mams, donc Abib Ngila, partenaire monene ya Mams. Makambo nyonso faut pas toloba awa wana, babiloko mosusu na okomelo ata na baprivé, mais makambo ezali, bato bayebi Abib Ngila awa, bakoyebi so awa ke je kutu te. Bato bayebi ye awa, bakoyebi so je te. Omoni rk mwando apesi Anisha mpena 5000 $. Bauti na nini na bango oyo ye moto abandaki kojouer Anisha, akotia bacadeau ye na docteur mosusu wana. Anisha agagner mpe te, azongi, aprometaki Anisha 5000 $. Yango omonaki Anisha akitaki mpe Braza, azwi 5000 $ na ye, apesaki yango vraiment boss Abibi Ngila. Donc makambo ezali na me mpenza, makambo ekozala, biso tokotika te. Na Belgique, yaya? Nazoya, nazanga na Belgique. Ozanga te, yaya. Naozanga te, nga nakozanga te, so nazangi na liso ya bakuku te, nazoya. Abibi Ngila sisa biso ka 150 billet etikali yo ta boss. Boss Abibi. Mais kasi tokende midi à 14. Nalobi omoni ye aza. Aza 150 billet. Boss carburant, boss billet, boss carburant ma hotel, boss carburant hotel. Wana sikoyo. Otanga message pa boss, babillet etikali 158, ngai mpe hotel na mwa carburant na péage, comme silanga message. Yo luka, omoni napesi yo stratégie, napesi yo kombo, salela ye ka video, azala sensible na bavideo, eh. Naposte na mire nanga, tuna tindi eloko tindi. Azalaka sensible na yango. S'abonner kaka, os'abonner na yo kaka, l'essentiel kaka s'abonner kaka, osaleli ye mwa video na yo kaka. Koluka ye. Otiaka wana, napesi yo kaka, yo tia ye, yo loko oyebani, ye mpe alingaka ne liyebani ekozwa. Tinanga foto na leki na nga to video ya mosuni ya très bonne. Makambo ezali, makambo ezali. Leki na nga to nasele boss Abigila, Abibingila, boss ya très bonne qualité, caviar. Bamoura bino nyonso, bino boota boss Abibingila azali moto asi osepela na Mams. Bon, bino boolalisa boss Abibingila azali ya ezali ese wana biloko ya mikie epa boss Abibingila wana, biloko ya mikie, balive ya minene boye. Otinda mutakala te, mama. Ote, azaka makambo wana te, boss Abibingila azaka makambo wana te. Non, ye azaka makambo wana te, boss Abibingila azaka makambo wana te, ye asungaka na ye makambo wana, ayebi yango. Enfant béni de Dieu, enfant béni de Dieu, bino bokasi boss Abibingila azaka bamakambo wana te na mitakala. Oh, bo bandoki to nini? Ye azala makambo wana te. Boni boyeko. Te, boss Abibingila azala makambo, ye asoutenaka bato baosala ba art, alingi biloko wana ya bamusicien, bato baosala ba art neti bamams. Bo nalakisaki ye mpenza, abi non, mwasi mpenza makasi. Yaya, bato baya koloba mabe, bapesa na ye mpe. Idene ezoke mabe, idene ezoke mosika. Bato baya kozwela mwa idée mabe. Tosala sold out wana, tokosalela yango sold out. Comme boss ke tozala 158 billet etikali, ngai mpe na ngai mpe nasala mpe video, tinanga foto nekaka, s'il te plaît, Anto. Problème eza te, problème eza te, problème ya billet kutu. S'il te plaît. Problème eza te, naosola na ye. Abibingila, Abibingila ye boss na so ya très bonne qualité ya caviar. Ata site eza ya yo, tina tieka nsima mire avandi, bokoyokanga, tinanga foto na ye ya très bonne qualité, andoboyeka neti. Nazotindela yo. Na nsima soki na foto anga fali na nsima. Voisin moko baoyiba ye te, bavoisin baoyiba ye te, ye aza makambo wana te, bavoisin baoyiba ye te. Na nsima ye boss nanga mwa agité, boss Abingila, boss nanga ya caviar. Boss na biso ya très Ya bonne caviar koyiba ye ya mpenza. caviar yaya. Ya caviar wana mpenza boss ya caviar ya osala kutu ba jete, ya osala ba jete. En tout cas, bakuku oyo boza nanu mpe bano bozwi batike te, bozwa batike, tosilisa batike wana. Boyebi ke ndenge ekendeke, Mams aza mutu il faut tosepelisa ye, aza wana mpenza, aza monument. Bino moko boyebi ka ndenge eyekendele, Mams aza monument. Bozosenga date na 2027, mais mpo tosala date na 2027, il faut mpenza mpe date oyo ya Bruxelles mpe tosalela yango sold out, comme ça emotive mpe baproducteur, bato nyonso, na Mams ye moko mpe azwa motivation. Totikali kaka na 158 billets, soki 150 billets, il faut tosilisa yango. On peut pas totika bavide wana, non. Biso toza bato ya ba sold out. Donc tosala yango mpo 2027 esalaka tomema Mams biso likolo. Donc les abakouk, bozala distrait te, on continue de consommer nos films sur YouTube toujours. Boke kota bafilm na YouTube toujours, bocontinue bosomba batike, c'est toujours ça. Bobosana baobjectif te, boza trop, bozala agité te. Baémission mpe bozosalana mpe, baVincent mpe balembisa nanu baémission eleki, hein. Boyebisa baVincent balembisa nanu, parce que tosala nanu baémission na biso moko, tolobela nanu Mams, parce que tobosana le 6 te. Tosi tolongi le 23, mais toza na le 6 mpe faut tolonga yango. Bitumba nanu ezali, nanu esili te. Donc faut tosilisa yango. Ere tokolonga nde toye sikoyo, tobandi baémission. Ndeti nga na kotuta babordure ere nyonso, naza bamatière, hein. Ere nyonso mpenza ti le 8 mai naa na babordure aotuta, moto akopema awa aza te. Matière ya sida, matière ya mama ni wana sida. Yaya bayebi bordure te, bebe mare moko. Kaka en passant. Bebe, nga na olobela Mams, hein. Banda na matière, nalobi na nga ka Mams, hein. Nalobeli nani, bebe? Nalobeli ka Mams, hein. Nga na oloba tosonga batike na biso, voilà. Nga na olobela ka Mams, na olobela mutu mosusu te. Na matière na nga kuna nde na osala bavideo pa na nga, mais pas ese awa toorespecte. Mais pa na nga kuna naza très impoli, mais awa na orespecte, totosilisa batike. Ese okende yango bien, ese nde bosoutenir Mams boye. Oyebi bato nde balobaka o Mams akabaka te. So ndeni omoni Mams alingi tosalaka différence na bafidèle na baami loyal. Sango alobi yango: vaut mieux des personnes loyales que des personnes fidèles. Les personnes fidèles bazala wana na bacirconstance. Soki amoni moto aobrille, soki amoni moto aozwa, akoya wana, aza fidèle circonstanciellement. Mais motu aza na loyauté ebebe bonga, azalaka wana ata mpe bokabwani, ake na ye, aoke na silence, akorespecte toujours amitié to eloko bopartage bino mibale. Yango omoni Mams alingaka kosomba bato te. Yango omoni Mams alingaka bato oyo baza loyal na ye. Moto oyo aza loyal envers Mams, bakomonaka bolamu. Mams aza moto ya basurprise. Tolemba Mams te, tozala te o non, tozelaka. Omoni bato balia mike mike, barata lola. Bato barata lola na makambo ebe, makambo mike mike. Omoni orate lola. Mams akotisa mbongo, eh? Ese Mams aza na mbongo, eh? Ese nga nasalaka bacalcul, eh? Mams aza na mbongo, eh? Osaka bacalcul? Calcul. Eh, nga nasalaka bacalcul. Ya bastreaming, ya bastreaming na bastreamex. Oza malamu te, osaka nyonso bacalcul. Eh, nga naosala bacalcul, eh? Mams akotisa lar, eh? Ah, Mams aza na lar, eh? Mams aza lisusu na niveau te oyo ya ba, ah non, Mams akomi na lar, eh? Mams aboss, eh? Ya makasi. Aza na ye ka simple, mais Mams aboss. Oui, elle a l'argent, elle a l'argent. Mbongo eza. Mams aza boss. Akomi na vraiment. combien? Yaya bo ba 10 $. Akopose question kota na streaming, sokosa akomi na streamings, ozozoka Ah. réponse na Mams streaming. akotisi bastreaming, neti bastreaming na calcul nasalaki na bastreaming, tokomi déjà na ba streaming nyonso, hein, tokomi na 478 000 $. Eh, na bastreaming wana oyo nacalculaki mpo nazongaki. Bongo na jazz play, na jazz play? Eh, wana na bano streaming nde toza na 478 000. Jazz play mpe toza nasalaka bacalcul, hein. Bambongo ezali. Mams mpe naza na mbongo, mbongo pene eza. Mama Marlene, moto atianga na commentaire, ese yebisa mpe bango batika mpe kotumbola biso mitema esukaka. Ese baku boza mpe bino boza mpena malamu te. Yo moto oyebisa bango, bango baoyoka yo. Abi, mama ese. Eyesa bango batika mpe kotumba. Akoma tina commentaire. Oyebisi bango, bango bayoki yo. Bafana sile. Bino na yezo. Ah, bakuku baa bato te. Non, biso bakuku toza simple te, hein. Toza simple te. Toza simple te. Yaya, nalingi kaka naloba, na osala video mpo namoni moto bakisa atikeli nga commentaire na video na nga kuna. Na passe bino kaka message. Oyebi ke namoni commentaire na ya moto bakisi, ya moto ya mutu, eh, CNPP atikeli nga message kuna na commentaire. Donc nakoki kosala video mpo na répondre ye na video. Akoti. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.